Ya nayeli yo mafuta moko boye, eza mafuta oyo te, oyo eza choko te, oyo eza mafuta ba métis. Omoni, ata oza métis, ata obotami pembe, faut tiaka mafuta moko boye mpo sikoyo egarde pembe na yo, ekomisa yango pembe moko ya bien. Omoni, bato mosusu bazalaka pembe, mais pembe yango neti esimba ye kaka te. Sikoyo mpo abongisa sikoyo pembe na ye nde sikoyo atiaka oyo. Eza oyo nga mpe atiaka, eza choko te yaya, eza basala yango à base de banane na vanille, naturel, donc ezobongisa bato. Sikoyo biso, sikoyo bato mwindu, omoni liko eza bamétis, biso sikoyo so totya yango, esokola biso kaka. Omoni, omoni so moto awuti kini sika, sikoyo faut asokwama nano. Te, kondima te, eza na choko te. Zwa, ale. Sikoyo omoni mafuta nyonso, omoni moko ebebisaka maboko awa. So omoni ke awa maboko ebandi obeba yo, ozwi ka oyo, otie awa, obandi opakola ngo na maboko, opakola na maboko, omwa nde ekomisa yo égal te. Ni koloba te ke eza choko. Mama, biso bato mwindu de nature awa tozalaka mwindu, ezalaka e mama, bato mosusu batiaka choko te, omona awa baza mwindu te. Oyo sikoyo otyango awa, omona nde po e en fait eza égalisé na biso, balobaka bongo, ayesala égal. Ozwi sikoyo oyo, otie ya yo, moni ya na yo, opesa yo baconseil, bobandi oseka nga. Eza choko te. Bomoni bino bato mokili bolinga eloko te, eh? Ok, kasi ça va, merci, merci. Naolakisa bino osu mafuta napakolaka.